Deux idoles na nga na théâtre ya mon président Fiche Kapanga na Igor 2 minutes. Bana na marché mo te président soutena biso te. Président soutena biso te boye kolora comment? Na ba propre effort na biso moko. Mais a soutenir biso te. Faut koloba. Donc toleka na ba propre effort na biso. Moto azo encadrer biso na chaque mokili eza la valider. Donc C'est bien votre journaliste Ali Raphaël Kengele, le défenseur du bien. Mbote Mbote, vous êtes sur la chaîne Émergence, une chaîne qui vous pousse à aller vers le haut. Abonnez-vous très nombreux à notre chaîne et surtout, mettez une pouce. Awa na Emergence One TV avec Saint Thomas Bukamona Bukakuikila par rapport à Évangile. Bonjour et bienvenue chers internautes bino oyo wapi bozali kolanda biso partout dans le monde et je sais que vous êtes branchés et puis scotchés devant vos écrans na niveau ya France et na niveau ya Australie, Angleterre, États-Unis d'Amérique, Turquie, partout esika esika kozwama bino en ce moment bozali kolanda Emergence One TV na émission oyo bolingaka mingi art dans le sang oyo lelo wapi tokoyambela bino moko ya baartiste congolais azali mpe kosala fierté ya art congolais na niveau ya international mpe na niveau ya plan local et ou soit plan national. Yango vraiment lelo tokendaki na à sa recherche na kombo ya Lebrun. Lebrun Ngoma oyo azali artiste oyo lelo boko découvrir. Bonjour Lebrun. Bonjour. Oui, ça fait plaisir lelo akoyamba yo na plateau ya Emergence One TV. Et bien impression na yo eza comment? Ah, en tout cas naza vraiment satisfait na accueil na bino. Donc naza vraiment d'accord na accueil na bino pona Emergence TV. OK. Ndenge bouti kolanda Lebrun Kigoma, Lebrun Ngoma te. Lebrun Kigoma, OK. Lebrun Kigoma. Ça va comprendre que ouais. Lebrun Ngoma, Lebrun Kigoma, donc c'est presque ça revient au même. Et artiste lelo esengo ezali parce que oza na actualité, je te dis, parce que ba master ba ndeko na poto ba sengi nga pena ke ndenge nini oyambaka bato misusu mais jusqu'à présent Lebrun ozoyambela biso ye te. Et yango vraiment lelo Emergence One TV toyaki vraiment na recherche na yo et tolingi toyeba vraiment réellement qui est Lebrun. Ouais, Lebrun Kigoma naza artiste comédien, naza mana art na makila et puis nga na bandi art lelo kaka te. Donc nga na bandi art depuis ba école. Dans ba école, nazalaki parmi ba élèves oyo soki ba journée culturelle eza. Tozalaki parmi ba acteurs et ba pardon, ba élèves oyo ba sélectionner pour ça la spectacle devant baninga na bino. Ok, je vois. Et puis esuka ye wana te tina ba église, na ba groupe théâtral ya ba église, donc voilà. Donc art ma ezalaki na makila ma na nzoto yango ti lelo mone na évoluer par rapport kaka nde Nzambe aomema. Donc art na yo otangeli yango te, okende yango na ina te, donc ezaka eloko moko eza inné quoi. Te, nakomi ina te, naleki ina te, mais ezalaka projet d'avenir. Un jour mpe nakobeta tour, mais Mwa ba formation. Ouais, mwa ba formation moko boye ya rapidement, mais art eza ya makila. Art eza vraiment Eza ya makila. Oui, et Lebrun Kigoma étant un artiste, hein, il a un parcours, il a une histoire et on aimerait à ce que tu découvres vraiment talent et parcours na histoire ya ndeko Lebrun. Et Lebrun, essaie un peu de résumer carrière na yo et puis histoire na parcours na yo. Bon, ma carrière na ngai professionnelle pour le écran, moto a découvert ngai que petit oyo garçon wana a eza mon vieux Sami Mokili. Sami Mokili. Mon président a salué na kati ya France. Ye moto a découvert ngai. Wana na, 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 na bleu blanc na nzoto, hein. Voilà, c'était en quelle année? Ba 2000, soki na bosani te, 2010. Ba 2010, 2011. Ouais. Ye a découvert nga parce que azalaka camarade ya pire sœur na nga mo Sylvie Lokongara na Londres. Tellement nga nazozaza trop na grande sœur. Sami Mokili pe azalaki ko fréquenter moi trop. À partir ya grande sœur na nga Sylvie wana nde Sami ayaki ko découvrir, ayaki ko proposer nga non Sylvie na moni petit frère na yo aza na art mais il faut na a exploiter yango. Ti ayaki ko proposer ngai, amemi nga na groupe na ye mpe na bandi travailler. Nga kuta jouer sa ngai, nga nayebi te ke na jouer. Ayebisa ngai ke na kotika, nayebi jour yango yaka, c'était ba jeudi. Oh non, les bras accompagnés, nga okende kotika na tournage. Tokomi na lieu, Nayebi ke na joua na petit mo Gisèle azalaki aza na Kin, namonaki su te na mare na nga Zena. Na salue na mosika na Belgique, Zena, Zena, Zena ka moko oyebi. Ok. Asala na groupe ya Oui, ya fe Mangwau. Ouais, Zena la guerrière, ye wana. Beta scène mo wana non abrifaka mbangu mbangu lebre oza petit frère na ye, o petite sœur, eh oza petit frère ya Zena, Gisèle petite sœur na yo, bon, grande sœur na bino aza na hôpital, yo soki otike na petite sœur no na palais boye bubu. Oyebi keka ndenge abrife. Donc premier tableau na yo Premier tableau na nga ezalaki vie. préparé te, c'était un imprévu. Imprévu, improvisé langa kaka boye. Mbamo r na beti yango kaka boye, nalata bodi na mwa rg petit wana tellement tableau ezalaki chaud, akatanga kuna bodi, donc bato babeta maboko. Regretta bodi na yo. Na regretta, mais président afuta yango. Afuta yango. Afuta, azongisela mpe kaka boye donc le même. Wana ba réalité, ah. Donc à partir wana nde na démarra ti lelo, bato babeta bamaboko, donc ti lelo yango moni na continue kaka carrière na nga. Et le Brun Kigoma évolue dans combien de groupes depuis bandi carrière artistique na yo? Bon, jusqu'à présent na évolué kaka na deux groupes. Na deux groupes, na bandi na Choc Mokili oyo ya président Sami. Bon, après ta moko boye ka nde ezalaka ke non, papa leki mpe oyo azwa yo, amonaki mpe komiteti, amemi yo na kozwa éducation mo boye kuna. Donc nabeta tour moko boye na ndenge moko ya bien na Lisboy epai ya président. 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 Sobe. Sobe. Mutu montre na salue bon président, donc nakendeka yaka barecherche, kendeka koyiba mwa mayele mo boye kuna mpe mpona bakisa kaka ebakisama na carrière na ngai. Après wana nazongi na nga Choc Mokili ti lelo, ti lelo naa na palais, donc Choc Mokili ya palais na nga. Donc si je comprends bien, obandaki pa président Sami Sami, Mokili, ezalaki kaka juste badécouverte nde ezalaka ke oke mpe na mouvement mosusu. Ouais. Et là okende na deuxième mouvement ya président Ladi Esobe. Otravaillaki comment kuna? Est ce que osalaki mpe, ozalaki na batableau oyo mpo osalaka kuna? Ouais, na deux films, na deux films président apesaka rôle. Na nini? Premier film nabosani titre nango bo, excuse nga. Na deuxième film moko tozwaka bamusicien ya président. En tout cas ezalaka film moko ya kitoko makasi, donc présentement eso bapesanga chance, pesanga rôle. Après wana nde ya na baréalité mosusu elekaka na bagroupe, yo yebi kaka, inutile aloba oyo ya TV. Eya kosalaka eno fo nazonga palais, yango nazonga ti lelo. Et barelation nini ogardaka na président Esobe, na groupe ya bamaster mosusu na groupe? Non, c'est mon président ti lelo, aka président na ngai, nakonia yango te. Donc relation eza longoka normal na bamasa to ya Lisboa, tokutanaka ye moko na bamatanga, tokutana ye moko na banzela, na baplace ebele, na baendroit tout, tosolaka normal. Parce que je sais que na groupe ya président Ladi Esobe, effectif eza makasi kuna, parce que kozwa temps ya kotravailler, bapesa yo mpe rôle, c'est pas facile, donc tu dois avoir le talent. Ouais, ye mo président amonaki eloko ya kati na ngai, yango apesa nga rôle. Ngai napesa ye nango eloko te ke po apesa nga rôle. Ye moko amonaki non, petit oyo il faut azwa rôle na film oyo, apesi nga rôle. Donc ye moko ayebi, parce que ye moko moto achapotaka kuna, ye moko moto azwaka bamakambo tout, badécision. Donc ye so abi kojouer, kojouer, so abi kojouer to kojouer te. Mais nakuta mpe bamisu mpe babeta ba 3 ans, ba 2 ans, ba 5 ans, même azwaka rôle te maka na groupe. Okei mpe otiki ye mpe? Oui, nake mpe nasali mpe makambo na nga, mpo ngai nayaki na ambition moko boye, nayibaka mayele moko boye pa président Esobe. Mpo mutu na esalaka eloko nayibana déjà, nayiba yango, nazonga nanga palais. Ok. Là, c'était juste une prochaine question na ngai na posé. Ok, lors ya passage na yo na Lisboy Fondation, eloko nini oyo etikala yo comme talent ou soit comme acquis ozwaki na mouvement ya président Ladi Esobe? Bon, eloko ngai nazwa na Lisboy eza epai ya peme na président Esobe. Vie wana aza na bacréation moko ya baimprovisation oko imagine te. Donc ya kovanda boye kani wana papier wana bic, aobetama mo scénario ya, donc akalkulaki yango te, ezoyeleka na mutu. Ezoyeleka na moto. Ezoyelela mutu. Donc place na apprendaki, oh non, artiste il faut mutu efonctionnaka. Oui, faut création ezalaka air tout, air tout. Donc aza vie moko boye, aza président moko boye, mutu mesala tinde babengaka ye mutu montre, eza ma na raison, asalaka biloko moko eyelaki na mutu et puis bosatandaki te bino baacteur esalami, et puis na discipline ya mosala na ye. Donc discipline moko aza nango, aza parmi baprésident lelo na Congo. Amonaka bakar na ye te, babilamba na ye te, ki Esobe te, mais so aye répétition ma akati forme na ye, alati teni na ye ya répétition ndenge moko na baacteur, akoti mpe na scène borépété. Mpo nayebi baprésident mosusu barépéta ya su te. Baprésident mosusu akoma ye répétition, donc bino baacteur nde faut borépéter. Atie makolo likolo, azomela soki masanga na ye et puis esilaki ye. Donc si je comprends bien, le président de la radio, le président l'a dit, Esobe reste professionnel. Professionnel, yango omonaka kita ata mata te. Donc azalaka wana, donc azalaka wana mpona discipline ya mosala na ye. Donc nazo ebelema epa na ye, mosusu nayo na oloba te. Et si lelo il faut que ozonga na groupe na ye, ozala na esengo ya kozonga kuna? Te, kozongama nde na ndimi te. Ondimi te? Et pour quelle raison? Parce que aza moto asepeli so ozwaki bainspiration ebele. Nazwi mpona kozonga eza difficulté, pourquoi? Nazonga te parce que oyo daf nazwa epana ekoki nango. Ekoki nango. Ok, comprenez que c'était Le Brun Kigoma, oyo azali moko ya baartiste ya mboka na biso, et c'est avec lui que lelo nde tokomeka mpe kokota mpe kocreuser vraiment na histoire ya parcours na ye et surtout na esika nini aza lelo. Bokodécouvrir yango awa, rester branché. Et je profite aussi na occasion pour que na remercier Carlos José na niveau ya Londres et surtout Sandra Mbabu, chéri ya pembe wana, vraiment chéri na nga motema. Donc vie José komitungisama te, wana mwasi na nga Sandra Mbabu. Sandra Mbabu mpena wana nde mwasi na nga ya mibale. Donc napesi yo mbote mbe wana mpena nde grande sœur. Donc bambote ebele. E nabosani te base ya Émergence One TV, toza na bona Kinshasa. Namoni petit na ngai Israël, namoni Piscas na image et namoni Kamamvwama, ami d'enfance, ye tozalaka na ye partout, tokendaka na ye partout. Je vois aussi Junior à côté, le philosophe, l'homme intellectuel. Donc ye vraiment aza na bakombo nyonso tout. Merci na bino parce que bolandaka toujours Émergence One TV, bozalaka toujours présent mpona baémission nyonso tout toprésentaka bino e bolandaka biso. Ingénieur Kapaya, merci. Et artiste Lebrun, comme je disais que c'est un plaisir koyamba artiste lokola yo, et étant un artiste, okozanga idole te. Art ozosala eza na motu moko mpe ainspiraka yo, eza na motu moko mpe oyo mpenake non, Lebrun soki atali, non, ça c'est un artiste. Normalement. Idole na yo na théâtre ezalaka nani? Bon, naza na idole na théâtre, akozanga te. Mais à part ça, na appréciaka motu to asala mosala ne bien, surtout na art dramatique. Donc motu tu oyo oyebi kobosaka kitoko, nga na fan na yo na omashe mo te. Mais naa na deux idole, naa na deux idole. Elema nazovanda na palais wana, naodieba nchik no na bani nanu nde balobaka TV te. So vraiment naotala mon président Duche Kapanga. Président Duche, salut président. Azalaki ma acteur oyo ma un jour nazovanda boye, so navandi nabi, ah, oyebi ke grand frère oyo ajouera bien. Donc ngai un jour soki nasala théâtre, fona bando jouer neti ye. On se pena Duche Kapanga parce que aza mpe kaka pembe lokola yo to par rapport ya rendement ya art na ye même, même pas, même pas. Tinde kuna oloba boye, naomona kuki pembe na ye te, kibote na ye te, naomona nde boulot oyo ngai nazomona kati na ye. Donc eza président Duche, idole na nga mai wana. Deuxième idole na ngai yaki na jeune oyo azojoue kitoko, oyo azosepelisa nga, 2 minutes Igor. Ok, 2 minutes, que je salue en passant. Ouais. 2 minutes Igor, bambote na yo. Azalaki ma yaya oyo so aza na scène, bamakambo na ye asalaka na scène, donc ezosala nga bien, nazala apprécier. Donc deux idole na nga na théâtre ya mon président Duche Kapanga na Igor 2 minutes. Oui, artiste Lebrun, et ça a toujours plaisir, comme je disais tout à l'heure, que non, que Solana artiste lokola yo. Mais lelo, nous remarquons vraiment qu'il y a une fissure dans le monde théâtral parce que les bonnes habitudes, autres nango ezaka ba groupe, groupe tel, groupe tel, groupe tel, lelo vraiment c'est comme si eza société, c'est comme si nzonzing et bomi pena masolo ah parce que ba groupe ebele eza kokufa. Nayebi koza au courant. Alors affaire nzonzing ebomi makambo ya théâtre to ebongisi makambo ya théâtre? Te, affaire nzonzing ebomi théâtre te. Mais bagroupe ebele esalaka so te, bagroupe ebele ekufa. Donc bagroupe eza nango, bagroupe eza nango, mais ezaka sikoyo nde vitesse ya makambo na minute oyo eza nde na internet par rapport à ndenge tolekaki ba arrière, donc bambula eleki. Donc na ya lelo ya différent, eza partout, même ata soki na bapolitique, même ata soki na bamusique. Oman lelo bafaux beat lelo ye, mais bamikolo eleki toyebaka faux beat te. Motu to amobeta faux beat, eza ndenge moko na théâtre. Donc théâtre ekufi te, eza kutu nde kutu esu nde makasi. Eza kaka ne, eza kaka ke ba ampleur nde sikoyo na bagroupe ya su te. Ampleur ekomi ne g, ekomi nde na internet. Ampleur eza susu te, bagroupe ebele. Mais bagroupe ezali. Oui, bagroupe oyo bato bazocréer lelo ya moko moko, mais eza susu na baampleur te parce que mingi ekomi kaka nzonzing. C'est comme si nzonzing nde bato baolia kitoko, nzonzing bato baose retrouver, baomona la. Bon, kose retrouver, komona l'art, c'est trop dit. Donc na nzonzing eza kofaciliter artiste baremarquer ye, a créer relation dans le monde. Ozomona, parce que internet eza monde entier. Biso na bagroupe nde tozoleka, okokozala wa limité. Omonaka osukaka na Bakongo, a chaîne boleka esukaka na Bakongo. Ebo moto aza na Angola, moto aza na Fudisi, moto aza na France, Belgique, aodécouvrir comment? Parce que mosala biso osalaka eza ya mosala, faut bayeba yo. Yango omona motu to mo faut internet mpo bato badécouvrir facilement. Eza nango teke théâtre ekufi, théâtre eza nango kaka je nde changer. Je nde changer. J'ai changé. Parce qu'on a remarqué que c'est comme si nzonzi en fait oza moto akombo pour ke babengaka oyo, bainvitaka oyo na batournage, mais eza na bato misusu oyo batravaille na bagroupe oyo eza na mike mike, bodécouvraka bango koma? Bon, omoni nde tosalaka mosala boye, oui, babengaka bato oyo bala bakombo basalama, mais omoni nde totravaillaka boye, ata nayebi ke ne ye nano nayebani te, tonga nano nayebani te, mais bamosala toyebani. Ndenge nayebi ke, ah, Mido aprésente émission ne bien, mais mokili ekozala bayebi yo te. Ngai nayebi bakoluka journaliste mo aprésente émission na, ah, Mido beta show, mpo nayebi na reconnaître busala na osalaka, osala yango bien. Donc yango omoni ke bafilm mosusu bomonake non, acteur, ah, toyebi te, mais ajoue bien. Donc mosala mutu ndenge mokotela mutu, donc mosala yana okoyebana nao te, boulot na yo nde okotela yo, badécouvrir yo na boulot na yo. Après moko, mibale, misato, bakomoye bodécouvrir mpo oke mpe pour kombo mpe kei. Sikoyo lelo na niveau tokomi lelo na théâtre, bamikolo elekaki bato bana se plaindre to baproducteur, c'est comme si bazalaki susu te baproducteur mpena, bokomi na mwa bacarence na bango. Et maintenant bovivre comment, bino baartiste, baartiste comédien? Ah, baproducteur bazalaka mpe su te. Acteur ye moko mo mpe mo mpe produit nini, film na ye, ozo comprendre? Yango omona peke bacomédien presque oma oyo Kingani TV, Kingani TV, Kingani TV, parce que baproducteur mpe bamanipule baartiste fort. Oui, balieli bacomédien, surtout baartiste comédien balieli. Sikoyo motu to atimbi na place ke azelaka producteur banini, non, ye mo asali eloko na ye, chaîne na ye pa ezokoévolue nango, yo moko oyebi ndenge ezoévolue. Donc motu to akomi patron na ndenge na ye. Motu to akomi na chaîne na ye, donc te so ya baproducteur ovanda bo ovandi nzala, producteur ya nango su te. Oui. Comme on parlait makambo ya bagroupe, toyebaki Lebrun na groupe ya Sami Mokili. Mais aujourd'hui la question se pose: est-ce le groupe Sami Mokili existe encore ou pas? Non, Choc Mokili ezali, Choc Mokili eza ti lelo. Donc totravaillera ti lelo, totournera ti lelo, malgré président rane su te, président akenda novanda na Poto, mais biso etake basoda, ye moko ayebi ke wana basoda tozobunda, tozoévolue toujours na ngolo ya Nkolo. Choc Mokili ezali, ezali. Mais ekufa te. Si groupe ezo évoluer, président aza na niveau Europe, donc ça sous-entend que président soutenera bino, apportaka un peu quelque chose, bamoyen financièrement. Te, wana na marché mo te, président soutenaka biso te. Président soutenera bino te, boévoluera comment? Na bapropre effort na biso moko. Yo artiste oyo ozojouer na groupe ya moto, oza na bapropre effort na yo moko? Oui, parce que na na susi ya mosala, omona teke biso nde toyobundaka, komona elobama kaka. Donc ye kutu nde, kutu nde faut apesa biso, apesa biso bamerci, parce que tokopanzana na biso mpe akebwe akebwe, mais tellement toyebi valeur ya mosala tozosala. Donc se bobunda mpona honneur na ye. Problème eza te, so tobunda mpona honneur na yaka présent na biso, mais asoutenaka biso te, faut koloba. Donc tolekala bapropre effort na biso. Moto aza encadre biso na chaque mokili eza Lava leader. Donc boza encadré. Donc conscience na ye ya président, ye moko ayebi mamu na oloba. Donc mambo ozoyeba, président aza d'accord, donc ayebi. Président ayebi. Balobaka la vérité blesse, la vérité blesse, mais eza vérité. Moto encadre biso eza Lava leader, grand leader na salue mon vieux. Donc tobunda na biso moko, tobunda na biso. Oui, si vraiment ozala bongo, na koféliciter parce que on croyait peut-être que le groupe n'existait plus, mais comme oyebisi biso ke non, groupe ezo exister, mais sauf que président apporta so te. Président apporta elo te. Mais étant son artiste, elo nini okoyebisa président na yo so azotala oyo na minute oyo? Ah, nga elo nga nayebisa président, président amwa moke te, amokolo ye moko ayebi nini oyo akoki kosala mpo na groupe na ye. Ayebi yango bien. Nga na eloko akoyebisa ye te, mpo na koloba eloko fo nayebisa so asali nango te. Ye moko, ye moko ndenge aza na so avandi, ayebi ke non, nasala nini mpo na groupe oyo. Nga nakotinda ye te. Donc volonté na ye nde kaka, donc omoni kaka volonté nde kaka so esali ke non, nasoutenir siko groupe na ngai na makambo bulubulu aosala na ye. Mais pour le moment nde tobundaka biso moko, biso moko baacteur. Ouais. Na leader Lava ya la vérité. Et bon. Oh, mon homme abalimbisa nga, mais na bi vérité. Bon, tellement aux précisions claires que non, groupe est actuellement soutenu par Lava. Alors, conseil nini okoyebisa, okopesa Lava, mpe liloba nini okoloba na Lava par rapport ya encadrement, ndenge nazomema bino, ndenge ni groupe ezo respirer toujours? Eloko ya liboso na oyebisa mon grand leader de leader, merci d'abord na soutien, na encadrement oyo aza koencadre biso, parce que na absence ya président Sami ria, ye eza mpe na ebele oyo tozwi pembeni na ye. Donc premièrement, na bolingo nanu oyo yaka nango envers mosala na ye, et puis bolingo azalaka nango envers biso baacteur akuta na groupe ti lelo toza kaka na ye, mpo toumeli na ye. So nabosani te, depuis 2015, non, non, depuis 2000, fin 2014, 15, 14 saka 2015 ti lelo, toboyi te, bamakambo ezangaka te place bato baza, mais toza kaka toujours na ye. Aza vie moko boye, alingi mosala na bien, alingi mosala ne kitoko, et puis alie alingaka discipline, alingi droiture, ye alingaka droiture na mosala. So bokosala mama mosusu wana en dehors ya mosala, mais so na mosala, ye alingaka droiture, ke non, répétition heure boye, tournage heure boye, na terre rep to na terre ya tournage, il faut tosala boye, il faut tosala boye. Acteur oyo bapesi yo rôle, incarne yango kitoko mpo public esepela. Donc yala mambo ebele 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 oyo mpe ayo apprendre biso ezalaki te par rapport à carrière artistique. Donc napesaki kaka bamerci, grand leader, wumela na ndo yo mo olobaka, wumela koleka océan, wumela koleka babâtiment ya ista, yo wumela na. Donc voilà. Oui, merci Le Brun. Toujours continuer, tozali bani déjà kochite malembe malembe na émission na biso ya lelo, et on a constaté que baartiste bakoma na eloko tobenga, oyo tobengaki nzonzi, oyo to poser question tout à l'heure. Olongwe awa, oki osali kuna, olongwe awa, oki osali kuna, et edérangeaka baprésident na bino te? Bosengaka bapermission ou ezalaka ke okeka kosala ndenge na président yo remarque na nsima ke bamonaki osali na groupe mosusu? Bon, nde biso nde tofonctionnaka, esala yango elo te, mais ala baprésident oyo nga nayebi, avant acteur aki kosala film moko libanda, nde yoka groupe asenga autorisation. Mais normalement. Mais biso siko nde biso boye na groupe na biso, makambo yaka nango te, toza na biso baindépendant. Voilà, bino baindépendant. Biso yo respecte na programme ka nde ya groupe, ke torépétaka jour boye, tournage nyonso eza jour boye. Donc jour ya tournage na biso ya groupe, okoki koke osala tournage ya bato mosusu te. Soki tournage ya bato mosusu babengi yo, okende kojouer, biso na journée wana toza na biso lelo te, kee na yo. Mais soki eza kaka o jour ya répétition to jour ya tournage na biso wana, nde selon badiscipline na biso wana toyokana te. Mais yana bagroupe mosusu, ezala jour ya tournage na bango, ezala te, ezala. Donc yo, avant kosala likambo libanda, il faut aux autorisation epa président na groupe. Mais biso tofonctionnaka bongo te. Na Choc Mokili totournaka partout, e ndenge nga natournaka nanga partout. Yango wana mpenza ezalaki prochaine question na nga, parce que natournaka nanga partout. Oinvitaki nga avant-hier na assister na répétition na bino. Félicitations vraiment, namoni mpena groupe mpena ke boza vraiment stable et puis boza organisé. Félicitations, bocontinue mpena bongo. Namonaki bino bozotravailler, eza na groupe ya ndeko moko otengelenga nkombo na, mais j'aimerais est-ce que oprécise yango bien na bato nyonso tu baolanda biso na minute oyo. Alors, groupe wana botravaillaka ndenge nini, mpe responsable ya groupe wana eza nde nani? Te, oyo ere oyaki kuna wana, ezalaki groupe ya, eza groupe ya Coquette Sasa. Ma Koko Kodeko, na salue. Alors, barelation nini bozala no entre yo na Coquette? Non, aza relation collègue professionnelle quoi. Aza collègue, tozalaka ne groupe moko na Choc Mokili. Ok, bozalaka ne groupe moko na Choc Tozalaka ne groupe Mokili. moko na Asala Choc groupe Mokili. na ye. Asali siko groupe na ye. Alors nde okenda koassiste? Ouais, tocollabore kaka ndeko ndeko asali eloko ne, faut kosoutenir ye. Donc voilà, parce que Choc Mokili, moto alongwaka te. Même ata nga bona kosala nga groupe, mais naa na Choc Mokili. Oza na Choc Mokili. Même ata ye nde omoni Coquette, Coquette ndenge aza na sasa, asali na ye groupe ne, que l'on sache, groupe ya kitoko ya bien, mais ape na Aka Choc na Choc Mokili. Mokili. Donc biso na Choc Mokili toza nde équipe nationale. Biso tu batide, bajaponaise, balolita mbemba, balarousse, badiki, donc toza ebele, bamampata, baplaisir. Donc groupe wana eza groupe nde ya baleader. Donc okoki kosala mpe borno, mais groupe eza kaka. Oui, na profite napesa mbote na papa na nga, pasteur Isaka Kigoma, papa oyo mpena azwa temps ya koencadre mwana na ye. Papa, mbote na yo yango wana. Zaka Kigoma. Artiste, est ce que ezalaka mpe na barêve na yo, un jour yo mpo oza na groupe na yo moko? Oui, eza rêve, eza rêve, mais laisser l'état au temps, chaque chose à son temps. Nakoforce na minute so te. Mais ngonga nango so ekoki, esalama nango, ezala ma rêve na nga, ouais. Ah, ben, rêve na yo, parce que nako se limité te ya carrière, ya rêve na nga un jour mpe nazala na groupe, mais c'est pas le moment. Oui, année 2020 ebandaki na janvier et maintenant, oui, année 2020 ebandaki na janvier, il est en septembre, hein, et il nous faudrait encore 3 mois pour que tout ça nini, tout ça année oyo. Par rapport à objectif no ya année 2020 et marché comment mpe ezokende ndenge nini, et ti aussi année 2020, baobjectif na yo ekozala ndenge nini? Bon, année oyo, franchement, mutu to azalaki na ambition, azalaki na baobjectif, ekomeda bousculé na mamto toleka na bacoronavirus. Donc coronavirus ebouleversaki vraiment. Ebouleversaki presque. Perturbaki baobjectif ya bato ebele. Ouais, parce que ekomai na moment moko tosali ba 3 mois, 4 mois, totourne na bafaçon moko bien te, bokotourne na balabala te, 1 mètre, babiloko mwa bongo. Donc esalaki, embrayaki vraiment moral na biso baartiste. Donc torépété te, tosali 3 mois torépétaka te mpona bacoronavirus. Donc ebouscule mwa baambition, mwa banini, mais etake bana Nzambe, na ta oyo etikali oyo, toyebi ke toatteindre kaka baobjectif, parce que année no esili te, année eza nanu. Donc ti 3 mois okosala mpe makambo mosusu ya minene, bato bakamona selon ambition na objectif. Oui, comprenez vraiment que nous sommes avec artiste na biso tolingaka mingi, le brun, le brun, le brun Kigoma, oyo wapi aza kopesa bamasolo mpe azali kopesela bino ba vérité concernant sa carrière. Et tokomi na biso vraiment, vraiment, vraiment na suka, et j'aimerais est-ce que une ou deux questions avec notre invité pour que tomeka mpe koclôturer émission oyo. Et artiste, boza na monde ya théâtre, mais par rapport à bavision baartiste misusu namona balingaka bakende nango na ligne ya cinéma, quels sont les avantages na badésavantages ou soit différence nini oyo yo otrouvaka entre kosala cinéma na kosala théâtre? Bon, omoni, eloko oyo naloba wana lelo mwa moke to se faire comprendre. Omoni, théâtre ya façon biso bacongolais tobengela théâtre maboke. Théâtre eza eloko oyo bato bavandi na salle, osala spectacle, yango nde théâtre, yango nde théâtre. Oyo tosalaka, oyo toya toye nango na TV, omida cinéma, yango mona basali totala ye mo, nayebi te so nango bakomba bachaîne banovelas nabe. Non, eza pas. Nde otala na basérie télévisée, banovelas wana, eza kaka babiloko biso tosalaka, eza cinéma déjà po eleka deya na TV. Théâtre eza oyo bato bavandi na salle, bazosala spectacle, mais oyo de eleka na TV yada cinéma. Sikoyo eza bacinéma moko, sikoyo banorme nango mande bien te par rapport ya bapossibilité biso toa nango, basoutien toa nango te. Yango tomona yango kaka ya nango théâtre, mais eza da cinéma. Mais so tokei na banorme moko professionnel, eza cinéma. Nde bacinéma oyo nde baacteur bajaki basalaka, baacteur mosusu oyo oyebi wana, tosalaka eloko moko. Bango sikoyo baévoluaka parce que bango baza trop professionnel na bamatériel, na bamakambo ebele, na bafinance, bacachet. Est-ce que ozomona. Est-ce pouviez nous dire que le théâtre congolais eza na ghetto? Te, théâtre congolais eya na ghetto te, mais eza ne négligé. Eza négligé. Eya négligé parce que toza na soutien te, bato basoutenaka biso te. Omoni ya moko, biso tovanda boobeta lisolo oyo ya banigérien, baivoirien, oh, mais tosalaka eloko moko. Bango sikoyo tomona bango endenge namona bango danger te, bango normal. Bato mosusu bamona bango danger, eza mpo gouvernement na bango ezosoutenir bango, ezosoutenir bango ende na balie ya tournage, ya basite, na bamatériel et puis na bacachet ya bien. Osenti ke acteur azosala mosala oyebi, moto aka motivé par rapport ya finance. Donc financement. Financement. Financement ils ont manqué na art congolais. Oui, ezo manqué soutien, eza te, soutien ya te. Okozala na idée mwa bien, omoni ke histoire na nga oyo esenga fo bamatosi ma ya kafu ezala, okozwa matosi yango wapi? Bapala bien ya te. Okosenga pale, mais moninga na Congolais azopimela na pala akojoue. Ok, banigérien wana, baivoirien, basite mosusu omonaka gouvernement mo atie ma site en jeu, ozomona bamatériel en jeu, cachet en jeu, acteur asala mosala bien te ndeni. Mais parce que mosala na bino lelo, bacomédien, depuis bobanda makambo na bino ya théâtre, lelo tozomona c'est comme si progrès eza te, c'est comme si bozotourner autour du pot, parce que tozomona baivoirien lelo balongwe na baniveau bazalaki nango, bakomolika ba TV5, baniveau bamatisi niveau. Je sais pas si que ezaka makambo ya langue moto ezosala ecréer mwa différence wana. Langue. Mais kotala bango, balongwe, bazozala na capacité mpe kokende lekisa elema na bango na ba TV5, na bachaîne mosusu, bakomi international. Mais ya biso ti lelo, bacomédien na biso baotikala kaka plus local, même na niveau Europe. Ese baivoirien batalaka biso? Bon, kasi yango eloko na oloba te, koloba koluka mwa langue te, mpo ya bafrançais kutu oyo yo oyebi français bien, otanga français. Oyo baivoirien na to banani balobaka wana, nayebi te na oyo Congolais alobaka. So totina langue do da bapoli. Soki lelo mwa baolekala ba TV5, ba A plus wana, eza kaka par rapport ya soutien ya gouvernement na bango nde basoutenaka bango, esalike badécouvrir mosala na bango ya na professionnel, baa na professionnel. Donc, professionnalisme ezali na mosala na bango. Na mosala na bango. Yango omoni sikoyo basollicitation ya bachaîne wana ya ba TV5, ba A plus eyaka biso nde toza boye. Nayebi ke moi na mboka ya Congo toza na baacteur ebele oyo make so ovandi ne boye, omoni ndenge akoma film, ozwi idée, donc okondima te okoka ye, mais soutien nde ya te. Bato ya mayele baebele, okokomela mpe film mo mpe epate monde bazali. So e moto aza na film na aza na idée ne na motu ke non, film na ngai mpo tozwango bien, esenga fo esenga babiloko moko boye. So babiloko aneya te, oma te kozala limité. Donc si je comprends bien, eloko ozo empêcher art congolais et décoller ezali manque ya soutien gouvernement na biso. Apesa bino mokongo? Oui. Le gouvernement apesa bino mokongo? Apesa biso mokongo, ebo basoutenir biso te. Alors, mais baprésident Masumu bazali baautorité oyo bazali bakotisaka barequête te, bakotisaka bademande te na gouvernement pour que le gouvernement apporte soutien, parce que vous êtes des ambassadeurs, vous faites la fierté de notre Congo. Alors en retour, il faut gouvernement à soutenir bino. Alors qu'est-ce qui manque? Mpe loo nini okosenga nano gouvernement oyo baotala na minute, na ministre ya art oyo azotala na minute yo, ataki artiste, okoloba nini, okosenga nini? Papa, na banda nano eloko olobaki nanu, so nayebi so ba combien de démarches oyo baprésident Masumu wana, baprésident Bodo, baprésident Elombe, combien de démarches oyo basala na baministère ya culture et art mpona idée na biso toloba oyo emonana, barépondaka bango te, barépondaka bango te. Donc toza na mboka moko boye, donc Congolais alingi opesa moninga ne Congolais chance te. Eloko na osengaka na gouvernement eza kaka ke toyoka no premièrement na soni nde tokumisa no baivoirien, banigérien, toyaka eloko, toyaka ndenge moko na bango, mais biso tozokumisa bango parce que tozokoapprécier mosala na bango, mpo bango baza soutenir. Gouvernement, bosoutenir biso, toza baartiste congolais, toza baartiste camerounais te, toza baartiste congolais. Bozala na volonté, eza na kaka likambo ya volonté. Omoni yana esengaka likambo ya volonté mpo basoutenir biso. Soki bazwi kaka volonté, makambo tokobeta yango susu ya te. Volonté nde basoutenir biso ya te. Donc bazwa volonté ya kosoutenir art congolais mpo évolue ndenge mpe baivoirien baévoluaka, banigérien, bato tu bani ozomona onga na osengaka yango wana. Oui, merci, merci, merci na Lebrun Kigoma oyo azali moko ya baartiste ya groupe ya Sami Mokili, président na niveau ya Europe. Napesi yo mbote. C'en est fini, nous sommes arrivés à la fin de notre émission et je profite vraiment pour remercier tous ceux qui nous soutiennent de près ou de loin. Nayebi ke bozali partout dans le monde, bosoutenaka Émergence One TV. Na niveau ya Turquie, base ya Émergence One TV esimbami epai ya Rigen Matudi DJ oyo aza vraiment wana mpona kosimba mpe kosoutenir masolo ya Émergence One TV. Na niveau Afrique du Sud, toza na Rossi Zitobo, toza na Rodin Biando, toza su kuna na ve na ngai Dadi. Donc baza ebele na bazosoutenir vraiment Émergence One TV. Josué Kigoma, et puis masa na nga Henrik, Henrik Makola, Henrik Makola. Nayebi mpena ke bino mpena bobunda mpo ke Émergence One TV ekende liboso. E na niveau États-Unis, naza na Merdi Sabwa na mama na biso Bénédicte Mbayi, naza na Hervé Iniesta, masa na nga moko na niveau États-Unis. Boza vraiment ebele, merci, merci vraiment pour tout votre soutien na Émergence One TV. Et na niveau ya France, namoni Francine Ndombe na Kandi Chama, namoni lisusu Aristote Misimi na masa na ngai Jansi Foyo. Et puis na niveau ya Australie, Eric Amwanda, vrai chéri, napesi yo mbote. Yoku déjà esenga déjà que non, obakiseli biso 50 abonnés hier kaka, alors panzi lien, donc esengo eza makasi. Na remercier lisusu Kama Mvoi Mawa, aza master na ngai mpe ndeko na ngai Piscas oyo aza na image, mpe ingénieur Kapaya, et surtout ndeko na ngai Junior et Bato tout oyo balandaka Emergence One TV, merci na bino. Et artiste, tokomi na biso presque à la fin. Un dernier mot par rapport ya chaîne. Soki okoyebisa bandeko oyo bazotala yo, oyo basabone na te, basabone, oyo basi basabone, bacontinue kolanda chaîne, na baremerciement na yo. En tout cas, vraiment merci d'abord na yo ndenge opesaki ngai lelo chance ke topartage mwa moke. En tout cas, bandeko na nga, baabonné tout ya Emergent TV. Emergence One TV. Emergence One, Emergence One, One TV. TV, ok. Yo moto oza déjà abonné, luka nde wa pembeni oyo aza mopanzi na yo, oyo oyebi, yebisaki azorater mambo ya kitoko. Chaîne ya bien yango oyo ya kosabonner, Emergence One TV, eza chaîne ya sika. Topesa yango chance. Baémission ya bien, bagaga bien, bahistoire kala mingi mpe te oyo banozwama bahistoire ya bien na Emergence ya te ya ba 5 4 épisode bo banozwama balinzaka bien awa. En tout cas, bosabonner, bosabonner, bosabonner. Merci na accueil, na équipe technique tout, na cameraman na biso Piscas, cameraman na mwindu. Donc Piscas, cameraman na mwindu, donc vrai tonton. Nga bambote na nga mingimingi na badiaspora na France wana, mon vieux Pichu Lingo, mon vieux Pichu Lingo, père de la charité na kati ya France, Adentima, Adentima, Adentima na kati ya France, jogo ya mboka oyo Adentima. Namoni lisusu papa Roger Dimo ya Marceline Kigoma, mama na apprécié na Oracle. Napesi Tiffany Bolamba ya Trésor Mozungu na kati ya France mbote. Chanel Malonda na kati ya Allemagne, babi mwasa kitoko Chanel Malonda, Onate la chinoise na kati ya Allemagne, Dian Diams de longue jambe quelque part dans le monde na oloba te, bambote no yango wana. Mon petit frère propre Josué Kigoma, mobala mbinga, camarade ya naleli na oloba te. Donc bato baza mo ebele. Hervé Pembe, garçon swag, l'argent plus beauté plus l'argent na kati ya Londres. Donc bato batelema ebele, famille Kigoma mobimba, masala nga José Loboko mba. Donc famille Kigoma, donc bambote na bino yango. Kama Mvwama, garçon swag, garçon swag, garçon propre, Kama Mvwama, bambote no yango wana. Donc voilà, merci vraiment. Oui, merci. Mon président, pardon, merci napesi mbote te ya omonanga mon Ah, président, président. mon président Fiston Batista, président ya Boga PSP, Fiston Batista. Bonjour leader. Et grand Bonjour leader, leader. grand leader là. Kala te toya wana tokutana. Bacollègue tosola na nga- masolo ya art. Ouais, bacollègue na nga tout sasa semo, japonaise na sala Loli Mbemba, la Rousse Mbila Mampata plaisir. Oui, donc, merci donc, artiste, voilà. merci. Mais il y a une question, il y a une question ya ndeko moko ya mwasi awa namoni na kombo ya Bénédicte la gentille demoiselle, Bénédicte la gentille demoiselle, avandi na Bandal Kombo na musique, Bénédicte la gentille demoiselle. Ben, Bénédicte Oh. la gentille demoiselle. Vraiment. Donc c'est une amie quoi. Avandi na Bandal Mola a posé question abi que no alinga yeba ojouaka rôle nini, o se déguisaka to ojouaka rôle normal boye? Bon, ngai, donc ngai nazwaka boye, napanza mai na nga kaka boye, na se déguisaka te, mais ce rôle mpe ere ose déguise mpe na opapola mpo artiste aka limité te. Mais base na nga ma azaka boye, donc omona nga kaka boye, donc ane naza boye. Oui, maître Fabrice Loboko na niveau ya Kauka pas poser question. Abi que ba contact na yo, numéro na yo, ba oui komona Ah, on ndenge vraiment, nini. Vraiment, vraiment, bacontact na nga eza plus 243 5, plus 243 80, plus 243 53 59 827, plus 243 89, pardon, 53 59 827. Na bandeli mpo na suka, plus 243 89 53 59 827. Donc contact na ngai yango wana. Donc soki mwa baconseil, mwa basoutien, osala mwa bien. Oui, Esther Batunga sana na niveau ya Delvaux, Esther Batunga sana na niveau ya Delvaux a posé question, lobi be est soki babengi yo na fête ou soit na manifestation moko boye, okoki mpe koya mpe osala ata mwa show? Ah, mais babiloko toyoluka nde yango wana ti, babiloko toyoluka nde yango wana. Donc Esther Donc, Batunga nakoya sana déjà réponse na yo so ozwi yango déjà. Donc- Soki olingi obenga artiste pour ke asala show, donc numéro yango wana ezali, eza possible, basalaka na bango yango. Ouais, tosala. Et Nani susu, donc je crois que ma question vraiment ici. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Merci beaucoup, continuez toujours à s'abonner massivement. Israël, yebisa master tout va s'abonner. Comment voit ma yebisa bana yolo que yolo analyse lundi toza na to kita na terrain. Pasteur Isaac Kigoma, wana papa. Pasteur. Tumba na yebisi yo masanga na niveau ya Afrique du Sud ya masanga tokola ensemble toyebi makambo ensemble tosali makambo ebele ensemble na niveau ya Afrique du Sud mais kobosana masta na yo te oyo yaya na yo ye mais yo aka masta na ngai oyeba yango très bien yo ozalaka masta na ngai ok merci tokomi à la fin mais eza émission so nalobaki mabe bolimbisa ngai mbote ebele euh. au revoir au revoir au revoir ah, topesela mbote yo to ndeni ah. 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 Ouais. C'est bien votre journaliste Ali Raphaël Kengele, le défenseur du bien. Mbote Mbote, vous êtes sur la chaîne Émergence, une chaîne qui vous pousse à aller vers le haut. Donnez-vous très nombreux à notre chaîne et surtout, mettez une pouce. Awa na Emergence One TV avec Saint Thomas Bukamona Bukakuikila par rapport à évangile.